Tozande awa Viron Nzambi Nkumu Africa TV Mon entier Bolanda Ezaka moko Nkumu Africa TV Bo s'abonner ebele Lelo bébé basuki takabote Yeba mina bolinga nange basuki asakolela lela Bilia Ikoki Dieu merci Badinga La conscience de passer bébé la main Nene ukoma na mambo haipela mambo Bolinga mambo wana la baba la bia Lobi kama kivo baba na chamana Asana kitema wana chamana la mai Wasoma ele koki kitombo sana mai Elona yoko kona kina kama pasi Nana wana wesema mangu kibungano Bobi na imatiro minge Hello, pape, basuki takabote. Ele te bolo na te basuki asakolela lela. Oh, famille maeta. Ibuni. Le temps passé, le rêve, qui te fait la femme. Aïe, si on s'allie, on s'accombat, ça va. Nous sommes dans la qui te fait ça, yo. Glody Massia, autour de moi toujours présent. Merci madame. C'est le mon cœur, c'est le mon cœur. Gardez-vous, messieurs, mais maman, nous t'avons la paix, nous sommes la vie, la papa. Et quand ça va passer, n'est-ce comme le mambo, on est moi, on a dit qu'il y a la vie d'accord, comme on a mon ex version après Bakoba. Et quand ça va passer, n'est-ce comme un Oye, como na tika ya bakanu yoto, lobi kakakolo. Nazala kiolo bano kolino, osabele kante de bona kifuta. Oye, mayo moko bana kina kama pasio, le lakoni boye como yo mosuso. Sami, Sami, Gigi, Mami, Yula. Et quand ça va passer, les gars comme le mambo, aïe le mambo, on y va y avoir polio et poula. PDG somido, jolino, polino, mami poula, papi.
et encore un chanteur. Oh, oh, Begelanga Bia, oh, Bia chanteur. Encore un et comme ça, on va passer à belle mode. N'est-ce comme un gambo, elle est dévoile. Quand il m'a demandé, il y a pas de la vie que il tombe comme le monde. Nazala kala bano emziyo picha na mae. Osa mate chandra sakala. Oh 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 musique ya bakulutu tokanisa mpe bakuba mvula enoki na motema na boye kakakala na mpanya mai na miso esengani na mai ya mvula mosusu na mela mosusu na bwaka makata poso nanga basala na yango mbona bene babeta mateke emina eo
bébé maman melanga basinga emiso mena botema Chante Sida Cynthia Mata Noya madame bon séjour au pays Cynthia Mata Yoga propre Oncle Johnson honorable Oncle Johnson merci mon vieux Ma
facilité. C'est génial, merci, honorable. C'est la famille. Achi, nuance. Oui, oui. On aura plaisir jour en monde. Musicien mort là, musicien mort là. À quel point on peut être tour na bana na ville la nouvelle ça la même. Comment ara ya ville la nouvelle ba ya ka wa. Mais non pour que dans le coco ta connaté pourquoi? Achi. Merci. Samedi quand je vais dans les concerts, je joue avec mon là-bas. Merci. Hein? Ah oui, c'est la deuxième partie. Samedi, je joue avec mon là-bas. Bon, le temps honorable. Tout le monde a un système à refoot dans la caméra. Donc, tu peux avoir un conseil, tout ça. La personne qui a des amis, il faut pas avoir la caméra. Et puis dans la maman, ça va se faire tout ça, les parents des gens, et tout ça, ma pauvreté. Mais idéologie, c'est l'idéologie. Au bête, toujours. Idéologie,
idéologie tika idéologie bonga nde saki ya loso nango enveloppe idéologie tika idéologie aux entreprises achimini bwaka boye bien osuya maintenant omonaka voyage moko to mibale totiki yo ozongi kuna shebino kokolobo nazwaka me nasepeli na animateur nasunga longwa awa merci honorable Nolita Johnny Membe merci Johnny Membe pour la sincérité nazali Johnny Membe na émission moko balobi nazalaka epabi na file na bandaka kovoyager babandaka kofuta mambongo na ngai comme il se doit mais eloko na longwe kuna bina file moko ayembaka tro biso tobwakaka moke maboko mpona Johnny Membe s'il vous plaît dis-moi alobi vérité tout ça nabanokona okutana na Johnny Membe na koyebisa ye yacho eza format ya orchestre na biso orchestre ezalaka na format nango format ya orchestre na biso eza ngai nayembaka tro tobinaka moke mais soki eloko ekoti biso nyonso tokokanza ok asi nakoti concert samedi achine yasina koti na parler na mabali alobi ngana vivaka na panga lelo na moni violi na tuni alakisi ni abi kuna makambo na odio sobalo baraka ya yote ezala monte ya yote ngana bise ouais c'est normal balo bana bino bongo pona ko affaiblir bino esprit on est balanga ja kopangisa Yo na chance fallait azuler au visa. Mais c'est naïf. Fallait azuler au visa. Madi. Oh bah c'est du second la vie ouais. Il ne faut pas le voir na bino bon exploit nanga. Jamais pas la sabino que ça exploit. Faut pas le voir ça yete muta sali ko yo banga. Comme on a besoin qui dans l'omwe na zana falite. Achini en second qui parlait eza panga te fleri na kosani to na panga